Ofinga mama top na nini? Swana na moninga no dada kuna. Ofinga na mama top, mama top les façons individuelles. Mama top sikoyo ekosala nini na makambo wana? Lokola yo ofingaka mikolo, oza mwana lisumu, mwana libebi, ofingaka mikolo, ofingaka mikolo, kaka ofingaka mikolo. Ondie boya na démon ya domination na théâtre, mutu moko, mutu moko kaka bakoma kosanzole, bakoma kosanzole, bakoma kosanzole mpo ani? Bevi asala chaîne ya tomona esika problème ebima te. Ntango oye kosalaka chaîne na bino nde trouble ekoti na mokili. Bato ya trouble, yango moni bafilme na bino kobina na kobina trouble. Dada atikali kotonga te. Palmiche atikali kotonga te. Balobi kaka nde verité. Balobi verité, verité ya yaya oyo. Toko démasquer bino. Bayende pena bazo démasquer ye. Pourquoi ba audio nyonso to ebima, bosangisa ba audio, ba voice nyonso to ebima ya mwana mwasi wana? Ebimaka bafinga kete, ebimaka balakisa comportement ne ya mabe. Aza na caractère ya mabe. Ngai asimbisanga touche na hôtel de ville ntango nabimisi filme na ngai ya mado. Kodemaske bino bozotonga ye, batongeli ye wapi? Batonge mpo azala naza na artiste, artiste normal avoyage ne kutu Europe ye moko te, bamemaki kaka na délégation. Il faut ere ovanda na émission expliquer biso asalaka makambo wana mpo nini, parce que lelo nga mpe na victime, na victime ya makambo oyo badada balobi. Nga mpe basimbisaka touche na hôtel de ville pa ya motu oyo bino bokotela mida motu okotela. Soki yo mpo ozali na Kinshasa, opesa moto akozwa loboko no te, opusana pembeni ne te. Donc balobi mabe te, batongi te, balobi comportement ya sere na biso ndenge azalaka. Batangi kombo na ye parce que eza comportement na ye. Lelo dada na Palmiche oyo bavandi na ye, oyo bazala na ye, lelo babeta masolo mwa bongo, bomoni yango mabe. Ebongo bao bakolongwa lobi, oyo bakokabwana na ye lobi, ekozala scandale. Minya minya ekozala wana, akomata miniature makasi lokola ye alingaka mpe komata miniature. Na mata miniature, na mata miniature, ngai alingaka batyango na miniature, ngai alingaka batyango na miniature. Bonjour, bonjour na babone nyonso tu ya Elombe CC News TV ya Mama Kulutu ya famille Libota, et puis babone nyonso ya Kobetox TV ya Papa Kulutu ya famille Libota. Nalingaka bino mingi, merci beaucoup na famille Libota mobimba. Merci na ba mélomane nyonso bolingaka Jerry Kobetox, abonné tout bolingaka partout na ba chaîne tout. Merci na bino, merci beaucoup na Annie Malonga depuis Canada na Montréal, maman Mapasa, maman na Davina Lombula, Élisée Lombula et puis David Lombula. Sœur na biso ya Cité des anciens combattants. Merci beaucoup na maman Fifi Makuta na États-Unis. Merci beaucoup na 100% famille Libota na TikTok. Merci beaucoup na famille Libota mobimba na Londres, base ya Londres, maman chérie ya mwasi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Na bandeko na nga nyonso oyo topona na volonté na biso moko ko défendre Bellevue Kandi, Jemima Ibele, Noko Presse Luamba, TK Maestro et na bosani te Bianca Zanga mwana suka. Voilà awa na ye kolobela na makambo famille Libota te, mais na ye kolobela problème oyo eye na internet, likambo etali soi-disant babandaki kotonga mutu, babandaki kotonga mutu. Lelo kombo ya dada na sœur na biso Davina na sœur na biso Palmiche, lelo bandeko na biso oyo soi-disant bango bamonaka balobelaka sœur na biso X, lelo baye kozwa kokende na audio wana na ndenge mabe. Nga nalingi naloba na boye, Mida la Taylor ese de Panama, omoni masolo ya mutu oyo bino bobetaka soi-disant bolobelaka, botikala kozala ne na Kinshasa te, botikala kokotoya ye te, kokotoya ye jamais, botikala ko, je ne pense pas botikala kojouer na ata tableau moko. Kaka ndenge théâtre ezalaka, ozojouer na yaya moko boye, ozojouer na sœur moko boye, ti tableau ekosila, na vie moko boye, ti tableau ekosila, to na ndeko moko azwa succès, ezalaki mpe kaka makambo ba âge te, aotanga kombono te. C'est ça théâtre oyo ya kala ya bato ebele oyo bakoki kos'adapter na théâtre lelo te. Dada Palmiche na ndenge bokoti na Davina wana mpo na bino bolobi banda kotonga non Jerry comme tosala bala bino banda kotonga te bazobeta lisolo ya carrière na bango ndenge basala elongo na basere na bango na bayaya na bango bino bozwi yango kotonga ndenge nini ngai natali audio wana nayoki yango audio ekomi kofingisa maa top na internet nde audio oyo bolakisa nga bokatela nga place ni lifinga ezali bafingi soi disant mpo bino nde bomonaka mutu na bino wana madame na bino na bomonaki ondire aza artiste normal artiste ordinaire aza ndenge moko na ba aida aza ndenge moko na badavina aza ndenge moko na baluna aza ndenge moko na ba euh, marina laba aza ndenge moko na baactrice nyonso bino bolingaka botya ye wapi ntango baactrice ya minene baosala makambo ya minene mpena na, na afriki oyo baosala makambo ya minene mpena ya makasi atie bamoyene en jeu lokola bellevue kandi chaque semaine filme bozozala na incapacité ya kolobela yango mpo na nini mpo boponaka ka moko x aza actrice moko normal bino bolinga bokomisa ke batongi ye batongi ye mpo ye nani batongi ye mpo ye nani jennifer lopez famille kardashian soki kardasha c'est quoi ça dans ce pays mpo yo mida oya olakisa ndenge ozofinga maatop mida ndenge oza wana ata batiki yo na maatop na motalaka na kozwa yo te mida mida yo kofinga bato na internet ozofinga bato mida eske yo mpena oza mwasi ya malonga mobali apesele mpe mbongo boye abali akende na mairie mpo ya kofinga mama top mida na kinshasa yo pusana ata pembeni na mama top boye na nzonzingi ya kasete mida yo ojua mpa bareseau oyebana kutu te na bana nyonso bareseau ngai nayebi oyebana te ndenge moko na mosusu wana ese de panama ajoua teyatre soki mpe akasi soki mpe na groupe ya bagage babengana ye mpe akasi babengana ye mpo na français mpe na groupe ya bagage ntina groupe ya bagage teyatre ezalaka mpasi mpo na bino ale bokomi bakroni mama na poto boponi ka moko boye bozolobela motu moko boye oyo boyebi ye te boke oyebele na poto botala ye na televizio na moi j'assume ça dada eh, palmiche davina balobi kaka makambo eza ya solo batongi te balobi ke eza babezobeta lisolo bayaya na bango basere na bango bazobeta lisolo nde basere na bango eh, mpo boyokaki kaka balobi eloko ematisi bino mafuta mpo boyoki kaka balobi ke eh, bellevie soko otye loboko boye akobeta bellevie so batangaka nkombo na ye ezali mpo na nini bellevie azalaka na orgueil oyo lelo bato mosusu balata te oyo bakoma komona lokola bango balongola ba ini edo na place ya ba ini edo bango nde bakoma wana mama ojoua na filme moko ajoua na filme moko international te ndenge aza wana ti lelo avoyage voyage privé ya ye moko boye ake europe te ndenge aza wana bolingaka bokomise botya ye wapi bolingaka botya ye wapi aza nde kaka actrice normale aza nde kaka actrice normale ndenge nga mpe azalaka na actrice na baactrice na ngai na groupe etumba aza na actrice normale sikoyo bino bolinga botya ye batongi ye eh, tokodemaske bino bomoni kutu filme eh, demaske te soki filme soki bazoi boobimisa oke batongi ye c'est archifaux batongeli ye wapi balobi verite ya comportement na ye asimbisaka bato batouche ye nde moto akoya koya mpa na biso mpo aya koexplike biso ke ezalaka nasalaka yango na nko to asalaka yango na ndenge nini ye nde fo ya koexplike biso ndenge avandaka na émission kuna kenda oloba ke baartiste comédien baza bahypocrite hypocrite ya liboso na numero 1 ye hypocrite mpena ntango toluka hypocrite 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 ya liboso ye makenda kofunda bacomédien kuna baa bahypocrite il faut aya kovanda na émission explike biso asalaka makambo wana mpo nini parce que lelo nga mpe naa victime naa victime ya makambo oyo badada balobi nga mpe basimbisaka touche na hotel de ville mpa ya motu oyo bino bokotela mida motu okotela soki yo mpo ozali na kinshasa opesi mbote akozwa loboko no te opusana pembeni ne te donc balobi mabe te batongi te balobi comportement ya sere na biso ndenge azalaka ngai na hotel de ville à l'époque bakangi président fiston saisai ke je sali Nde à l'époque film na ngai ebimi ya mado. À l'époque nga na yamba na nga ba musicien te, na yo beta tolo te na yamba musicien ki nga ni te. Nga plus na kotaka na yambaka ba bandeko na nga ba comédien. Mais na yamba ba star oyo ya minene pe ya théâtre na joua na bango pe parce que nga na mwana na uti pa modero. Na n'importe qui te. Sikoyo yebisa nga na tia ye micro kuna. Boyeba makambo asala nga. Mais na bitumba na ye na ndeko ne awa lelo bato mosusu namona motu moko akomela nga gere ozalaka abampuku ngai nazalaka abampuku moi je suis le seul comédien nalobaka ke nakodefendre bacomédien na bandeko na biso parce que nayebaka vision wana bandeko na biso ya basi ya poto oyo bazwa te oyo baboya kayu oyo baza bazozo bazalaka mibali te bafemme sel baya na internet baya na youtube baya na batiktok baya kobwaka ngunda kuna mpo balongola susi ya mampuya oyo bazalaka nango à l'époque ntango bazo moto soki atouche comédien ngai na bandaki koya eza bacomédien ebele bozawa ebele bozawa nakotela bino na bainternet nafingama na lokolo mpo na bino nde nabengaka basengaka géri merci lelo lokola nakoma kolobela bellevie ekoma mabe à l'époque na ndofinga bato mpo na bino bona osepela nango te donc batangi nkombo na ye parce que eza comportement na ye lelo dada na palmiche oyo bavandi na ye oyo bazala na ye lelo bakobeta masolo mwa bongo bomoni yango mabe ebongo bango bakolongwa lobi oyo bakokabwana na ye lobi ekozala scandale minya minya ekozala wana akomata miniature makasi lokola ye alingaka mpe komata miniature na mata miniature na mata miniature ngai alingaka batyango na miniature ngai alingaka batyango na miniature donc mida yo oza na tante ya koya koloba ke mama top ofinga mama top mida obimisa te ekelamu moko te mama top abimisa ekelamu nono ozofinga wana aza mabe aza boye oabimisa ekelamu ne dada bato bazomona na miso mida yo oui oloba na nga chéri na nga na mwana mwana yango tomonaka ye asalelaka biso nini acontribuaka nini na congo asalaka nini na réseau sociaux soki mpe asalaka na réseau sociaux te toyebi ye soki mpe aza mongole soki mpe aza ndenge nini toyebi te mais pourquoi bino boyaka kofinga bamama bato mpo mida ti ozofinga mama top wana amoningano te aza moningano ata moke te mida tala mwana mwasi oza ebosono olozwa temps parce que yo ndenge oza na ntango tozoluka baproblème baproblème na vie problème eza nde yo yo fokende ovanda na makolo ya nzambe na se ya nzambe obanda kobondela le mosusu nzambe na mawa na ye akobikisa yo mais tu es là tout le temps insulter les gens nzambe akosala monene monene mpo na yo te akosala te ndenge nini lokola bino mibale bosala diyo bosala bozwa monopole ya koya kofingaka epuis wana mida mida yo mpena ndenge olobo ti ozwaka odasi olobake bellevue makolo poussière tala mwana mwasi oyo goute lese ya bamusicien maison mero mino olinga naloba no ndeni Mido ozoyeba su lisolo oyo na nsima ya lazamba na porte ya moke wana nakamwaka nde bato lokola bamida lelo bakoma koloba gute lese banda na moto aporte atemaka na lazamba ti na moto ya ngongi ti na bamanzaka ti na bato nyonso na maison mare lelo alingi azwa reputation na mabe bozwa mabe na bino nde bozalaka bakindumba na bino bakimompolo na bino boya kokola yango badada dada mibali yo oyebisaka mimobali nao nini auta ye poto aye kobima na dada to aye kobima na palmiche batikaka bino mpo basi moko boye bokoma malili babino bamida bokoma malili mobali mpo azala no efamela wiski makasi abenda image ya mwasi mosusu peut-être oyo azalaka na ye yo te mpo ayoka kaka bien bino boyaka koloba lelo boya banani bamida bino na baisele epa na mawa estce bino bobangisaka bato na internet oyo ndenge nabangisa mokili na internet babi te o oh démon o oh diable mida beve aza moninga na yo te ndenge ozosala mpa moto ampiaka wana akabaka te wana belevi kutu akofuta bien belve akofuta bien mida odeplasaka te ndenge oza wana nde tomona basi ya poto bakendaka quelque part nake quelque part nake boye azomimonisa mpe na luna mwana moke auti okenda alakisi biso tour eiffel bozala na baproblème ya bamikanda bozala na baproblème ya bajetem bozala na baproblème ya kobongisa bafoye na bino etake bana basi boleki de ba 34 ans mais boyaka kaka na internet ya kolukela bato baproblème ofinga maa top na nini swana na moninga na dada kuna ofingela maa top maa top les façons individuelles mama top sikoyo aye kosala nini na makambo wana Lokola yo ofingaka kaka mikolo, oza mwana lisumu, mwana libebi, ofingaka kaka mikolo, ofingaka kaka mikolo, kaka ofingaka kaka mikolo. Otika moninga na yo alalisa yo pongi te, asalisa yo bisalasala, omata motalaka na ndenge nyonso. Karine Mokonzi kuna otika ye, oya nde na kote ya bapoint faible ya bacomédien. Bacomédien oyo baencourageaka yo, oyo bapesaka bino bambote na batv na baémission wana, nalakeli bango mabe ntango batanga bakombo na bino wana. C'est quoi ça dans ce pays? Batongi te, balobi vraie version ya motu oyo ndenge azalaka. So babi na ngai Géri taye kuna litutu, bafingi te, barappele nga kaka na litutu moko wana. Bolakisaka na audio na place nini? Bon, ça va, c'est bon, totika nano, tozonga nano siko bato. Bolakisaka place bafingi soki soi disant autorité morale na bino, artiste ordinaire wana, artiste normal, bolakisa wana. Ondie boya na démon ya domination na théâtre, mutu moko, mutu moko kaka bakoma kosanzole, bakoma kosanzole, bakoma kosanzole mpo ani Bevi asala chaîne ya tomona esika problème ebima te. Ntango oye kosalaka chaîne na bino nde trouble ekoti na mokili, bato ya trouble yango moi bafilme na bino kobina na kobina trouble, charisme na succès eza te. Bosiko so bozalaki na basuccès ya marque oyo, succès oyo Belvi aza nango, yebisa ngai succès oyo Belvi aza nango mpena makambo to misala oyo Belvi azosala wana. Po soki alobaka azala na succès, akimaka matanga po ani, akimaka bamatanga po ani, aya farafara yango wana ti fali na fere mpe yango wana bazosenga na farafara, ye mpe aya kosenga farafara, bakutana na matanga, bamona nani akotikala na nani. C'est quoi ça dans ce pays? Bino bozomona ondire ke bato bayebi koloba te, bino nde boyebi koloba, kofinga tout le temps. C'est quoi ça? Ezalaka te. Dada atikali kotonga te, Palmiche atikali kotonga te, balobi kaka nde vérité, balobi vérité, vérité ya yaya oyo, yaya oyo asaka nini, yaya oyo asimbisaka bato batouche, balobi kaka vérité, yaya oyo asimbisaka bato batouche, yaya so osali maseke obwaki liboko boye ozwi touche, opesi mbote boye ozwi touche. C'est ça. Ntango bozoloba ke tokodemaske bino, bayende mpena bazodemaske ye. Pourquoi baaudio nyonso to ebima, bosangisa baaudio bavoice nyonso to ebima ya mwana mwasi wana, ebimaka bafingaki ye te, ebimaka balakisaka comportement ne ya mabe. C'est que il, elle doit changer, il faut changer. Place nini bafingi ye? Place nini balobi ke etala ye kuna asaka bafilme mabe po likambo kutu elalisa bino pongi te, yango wana abinaka binaka wana nde elalisa bino pongi te, etala ye kuna alataka bien te, boye na boye. Ntango bato oyo ya bino bafingaka Bellevue makolo poussière, mpo nga namoni esika Davina, namoni esika Palmiche alobi te, Davina boke komemela ye ntina video ya base basalaka bowa bandoki eh? Epuis na mwana mwasi moko nayebi te eza soki soki nayebi te ebosono, nayebi te soki eza mida to eza mwana mwasi nini, akende kosala video azobake yo Palmishi, yo toyebi place bovandaka, bande kotamba na bakingai na bakingandi, tokosala mabe biso toyebi bato oyo. Donc yo oza na poto, oyebi bato basalaka bato mabe na Kinshasa, oyebi combien de fois ozotia famille no ya danger, oyebi combien de fois bino bokanisaka ata bozwaka monopole oloba na poto wana, biso to na Kinshasa, oyebi poto discipline bino, oyebi eloni toko banda osala sikoyo, ofingi mutu bongo tosimbi no famille no mututu banda na mwana suka ntina koko na bino babetami pena nasi. Yo nde mutu osala bavideo ozofinga kuna famille, surtout so babeti noko akolakelo mabe, alakeli yo pena mabe, otikali lisusu ozalaka deja ya kobeba, otikali lisusu libebi bien. Bozokende poto, bozozwa ta ya kosintegre te, bozozwa ta ya kovanda kimia te na mboka mondele oyo ya kovanda ke batongi ye, balobi bademaske ye, aza na caractère ya mabe. Ngai asimbisanga touche na hotel de ville ntango nabimisi filme na ngai ya Mado, nayamba deja bacomédien oyo mpe baza badanger, oyo bajoua mpe bacd batheatre acd ya danger, naya natya ye micro boye. Ngai nakobeta lisolo na tie mpe mupesha témoin parce que bazalaka na mupesha. Moto ya liboso natiaka micro ezalaka ye. Mais aintoxika mupesha mpo aboya micro na ngai. Napesi bino sikoyo matière yango. Et puis à l'époque ando boya micro na ngai ye ando akoma filme nini. À l'époque ngai nakoma filme liboso na ye autorité morale na bino boloba. À l'époque wana akoma te. Nga déjà nakomaki filme ya Mado. Au moment lisolo nazobeto, filme ya Mado ekangi poto bino bato poto bofingaka bato. Bofinga nga nazo botala filme na ngai ya Mado te. À l'époque wana ye akomaka wapi? Oui, nga nakomaka na YouTube. Et puis nakomaka na YouTube, nakomaka na 3W point ekotaka na site internet. À l'époque wana nga nakoma, ye akoma wapi? Mais asabotanga makasi après na nsima ya kosala neti ya kosala bahypocrisie moko asalaki nalobaka en aucun jour nakotikala otya ye micro na ye micro na ngai mais eza caractère oyo bazoloba yango wana bino bozoboya yango mpo wani eza comportement na ye sikoyo yo mida ebosono na mosusu motu lokola kasika moto bokoya finga dada bino eloko bofinga bato mafinga moko ya lokuta bofinga bato kaka mafinga moko ya lokuta bamonaka ozofinga mwasi aza na poitrine ebele bongo epuis ya bien oyo biso mibala mike tolingaka oyo na mindele mpo mundele alingaka nde mwasi poitrine sikoyo yo ovandi omelisa kutu ata bana yango ya danger misato mine te ekoma okobwakela yango mpe mwana mosusu na nsima bo ameli bozalaka na monopole ya koya koloba boza na bien te botelemaka na tout droit bien te lobi ata demeure boza ata bilongi ya malamu te mpo bosigne contrat na bamaison ya make-up mais tala nde boyaka koloba na bamosusu baa na poto na bamosusu baa na kinshasa tozela nanu bosala nanu palmiche yango mabe oyo bozoloba wana tozela bosala nanu dada yango mabe botya ye na motalaka botumba ye nanu mpo bino vi na bino yango wana oyo mosusu ese de panama auti odeplace ake voyage moko boye a voyage moko adeplace ake kosepela na mbongo ya belvite kofinga afinga Bellevue na chaîne na ye en tout cas bozalaka makasi eh? Donc ovoyage na mobali yango mpe soki mpe gigolo bovoyage boke mpe na ti bosepela mpe na bana eh. Donc na mbongo ya mafinga ofingi Bellevue ti osali voyage Bellevue aza makasi eh? Bellevue azolesa bino eh? Kotonga batongi ye tokodemaske bino bozotonga ye batongeli ye wapi batonge mpo azala naza na artiste artiste normal avoyage ne kutu Europe ye moko te bamemaki kaka na délégation atourna film international nini boyebisaka no nayebi te atourna film international eh? film nini oyo elekala ba a plus elekala soki mpe wapi namona ye te namona te soki aleka botindela ngango namona te boyelaka biso kaka discours akenda poto na bumwana saka to nasenga bino foto ya bumwana kuna ya poto bolemba kobimisa ngo bozobeta masolo omoni bino nyonso to bakronimama na boza wana bino nyonso to wana na ya poto na ya kinshasa bozobeta masolo ya moto bovanda na ye te lèvre na ngai ekomi rose ça va bobala boye pene ya nzoto mike ya taille s boye mida kozwa ye wapi ya boye e likolo na yango na etolo mona nga bien ofingela nga wapi sia tala basi basila gu oyo yo mida yo yo tuna ya tuna sere no azalaka na canada abandela bosabone bosabone okosepela mokolo yango okomela whisky ya 17 pourcent donc nasukisi awa nasukisi awa mida mama to pa moninga no te na famille no ata moto angongi abima te yo bima bato bayeba mpo na mafinga mama to pa bima mpo na koteya bato à travers bafilme ajouaka mida osala théâtre mpa bareseau okoka ata kojoue te citataka na cijigijigi wawo otikala ata koyebana te ndenge mo mosusu na ndenge mosusu kuna de paka juma wana ndenge moko bosala batheatre kanda mibala théâtre badamsona bino bakosa bino ke bakotya bino na banzonzini kata kata na 10 minutes kanda ya mibala ya théâtre makambo asala bino wana eza bacharge na bino. Bokendaki batanda bino na motalaka kuna yango boya kosilikela na bango bata théâtre. Bino ntango nga na banda kolobela bacomédien banda omanisanga na miniature bona osepela nango te. Lelo nakoma kolobela Bellevue ekoma mabe. Eh Yesu. Telefone nani eza kuna na defa ta lumière nango. Lumière so ekati kaka ezokata. Lokola boyokaki kaka Dada, boyoki kaka Palmiche, boyoki Davina, lokola zwa super film pe. Ale nde yango ale. Mido yoko ya mbangu, lokola boyebi ke baza ba proche, baza baza pembeni na Bellevue. Dada, Palmiche, Davina, bafingi te. Bafingi te, bafingi te. Balobi kaka po bino bozala na bango te. Bango nde moto bazala na ye. Bango bazala na ye, bavanda na ye. Mido otikala kovanda na ye te, oyebi ye te. To surtout kaka boye mbungu tunu mbanga kaka mpu okoma olobela ye. Toyebi bino na ye te. Donc bango bazobeta lisolo ya bayaya. Il faut bosepela bakomi kodemaske comportement na ye. Aza na comportement ya mabe. Bino moko botongaka akabaka te, botongaka ekomela biso, apesa bino kaka ba 20 $. So boya owanganela ngo na nini? Merci beaucoup na bandeko nyonso tu bolandi biso na Elombe CC News Télévision et puis na Kobetox TV. Bo s'abonner, bo partager vidéo famille Libota. Awa nayaki mpona ko défendre Mama Top. Nayaki mpe mpona ko défendre na Miche artiste. Comment bato bafingi te na audio? Ba babanda kofinga bango boye. Audio efingisi bato, ezaka audio nga na yoki awa. Oh bafingi te, balobi ka na comportement mutu boli buzoba boye ko. Merci beaucoup. Tokutani na bino na mbala sima. Parce que dans 30 minutes, ok, ta film na biso, film na biso, film na biso, film na biso, le monde, le monde, le monde. Allez, Annie Malonga, maman Passa, bye bye. Famille Bota, toujours. Merci beaucoup. Toi, t'as dit comme on a bye.